religieusement
par le développement socio-économique de la République démocratique du Congo en particulier, du bassin Congo-Océan et de l'Afrique en général. Il sied de souligner que Maman Moïse Diawara Nzita Marie fait partie de ces nombreuses femmes qui ont épousé des grands hommes et a encore joué un rôle clé dans la marche de l'histoire, mais passé souvent sous silence et relégué aux oubliés. Mais connue du grand public non humaniste, Maman Moïse Diawara Nzita Marie est celle qui a jeté les bases solides de fondement du humanisme après la condamnation en prison à vie de son époux Horace Bourguiba. En effet, le 6 avril 1921, elle sonna la cloche à 6 heures du matin à la demande de son mari, et ceci consacra le début du grand ministère de son époux, Papa Simon Kimbangu, à travers les actes de puissance dont l'écho résonna jusqu'au-delà des frontières nationales et permettra au couple d'affluer dans. Pour les autorités religieuses, elle avait donc enfin la loi qui voulait que la cloche ne soit sonnée uniquement les dimanches par les hommes. Un grief qui sera mis dans son casier judiciaire. Après sa condamnation à mort le 3 octobre 1921, peine qui sera commuée en prison à vie par le roi Albert Ier, Papa Simon Kimbangu confia à son épouse la responsabilité de conduire le mouvement humaniste. Avec l'aide de plusieurs croyants, Maman Moïse Diawara Nzita Marie organisait clandestinement des rencontres malgré le traitement parfois inhumain et dégradant qui lui avait été infligé par les autorités coloniales belges. Ceci revient à dire que l'Église
Ikambi ya watu kubele mfumo inzali. Ikambi ya kisori ya kufuatu. Betu tunakonsa. Ekuma tanda mana bela. Nsenya sunu yentoto. Itata sikoni kibabu. Wakuruka. Tuka lali kansini za mfumo Yesu Kristo. Konsansi ya kwa tukulanguya. Peme ya ndogo ya kirika. Ile manitatapula. Tuka kinetekala. Dari 12 septembre 1887. Data Simoni Kimau, wenye tukitwa na tendo mtamu. Data Simoni Kimau, wenye wamoja yewe yetu mwenye sereni. Yani pe mutukuti isima fuweki. Elufu pamo mutukito mamuza. Yani mutufana nyokala mkakako. Ulombe kwa kata wana lea. Watu pia matubata wana
Enza muzamfu wetu Yesu Kristo, yezola kwa nzambi wa siditu, ye untwadi ya mwanda velela, bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu, se mwane mwanda velela. Amen. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo, tolanda ki matei na biso. Mama pasteur mutateya ki biso, abandela ki na banzembo ba Yuda. Akena mibeko, mikanda na ye asuka toyoki tobomba tosalela, pona mukolo wana tobika. Makambo misatu tata batikela ki biso. Bolingo mibeko pe misala. Kambo wana ndetu simbango makasi. Lelo tuza na fete ya mama Mwilo. Solo mama Mwilo alongaki. Pambate bakangi papa Kimbangu. Ndenge bango bayokanaki. Papa Kimbangu akei. Mama Mwilo atikalaki na Nkamba. Na bana. Papa de Lungana na papa de Angenda Kuntima. Papa Kisolo ke na âge ya 7 ans yepe akanga makei. Kumina Banzangungu ye. Koko Kinzemo na papa Kisolo kele bango bakeno sala bolo kona bango na boma. Ye moko papa Kimbangu nde batindaki na Lubumbashi. Bakanga minyon sonde na loa. Talankamba yelu selemi asika etikalaki na mama Mwilo. Dengi atikalaki na Nkamba azaki koyamba bato butu moi na bomama na ye. Batu bakuta Brazzaville, batu bakuta Angola, batu bakuta aka na RDC Mosika, butu, soki baye, bako bondela, bako vala na mama Mwilo, 5 heures du matin, bango na bazongi. Même bauti na Brazza, bako zonga. Musala baza koya kosala na butu mabondo likaka. Mama kolesa bango, kovandisa bango, butu bazongi, butu baye. Baviaza eza mboka eza bandibu, mwa bamboka mingi eza kuna baza koya na Nkamba butu. Na Kinshasa bibubu na Boko bakoyawa na Nkamba obazokuta na Brazzaville. Nangola Banza Kongo na bamboka mosusu baza koya butu baza kozonga. Force nini wana bazaki nango. To mama Mwilo nde alongaki. Le 12 avril nde apesaki ba carte abatei. Mama na papa Mfuma Nglongo basalaki remise. Le 28 toloba le 27 nde yatikaka biso pona nini alingaki te na 60 tango nzoto ya papa Molimo Santo koya na Nkamba ayokuta ye bomoi nde asengaki. Le 27 avril ezaki lundi date wana na 17h akufaki.
bato balelaki. Tango bato baleli alamuki. Alobi pona nini oza kolela? Pamba te nga nazwi position ya komata likolo bino boleli yango nazongi. Kasi nalobi bolela lisusu te. Alobi na papa Mfuma Mbanza kende otokelanga mai ya sima, mai oyo ya nkamba yango na kosokola. Papa atoki mai protokole asimbaka tini wana te, ye moko kaka po mama alobi. Mama asokoli na ye, mama ale na ye, mama alati na ye, asenge alala. Batu nyonso bazaki pembeni te. Système ezaka na bamama moto azobela alala te. Te mama Mfuma Mbanza alobi moto ale apema na moke. Ye mpe ntango alali kaka kokende nyonso. Kolela ezalaki lisusu te. Mosala mama Mwilu asalaki ya makasi bilanga. Wazaki kore yamba tango nyonso butu moyo bilanga. Ayibisi mama Mfuma Mbanza tokene bilanga. Mama Mfuma Mbanza alobi otosali ebele ezokopona nango tokende lisusu. Ye mama Mwilu alobi ata tosali ya mingi ezali ebele to continue kosala. Mokili pa tozokokende nzala ekozala makasi, crise ekozala soki tosali te mabe. Ntango wana ekoya crise okoma bato oyo baza na eloko te, omwana na tata na mama na bana bayepa na yo toza na biloko lesa bango. Nayebi te mutuna tozomona ngo bie tozomona ngo te. Wana ndako mobimba eloko kolia eza te, esika biloko ezali bakei kaka. Pona nini likambo ya crise eza ya lelo te. Mama Mwilu alobelaka yango, papa Kimbangu alobelaki yango, bapapa bango misato balobelaki yango. Elakisi crise oyo ezali crise banzambe balobaki avant makambo ekoyela biso. Lelo tozokabola misala mingi. Biso ba mama ya Kinshasa tokendaka mingi na lutendele. Yango tozoloba lutendele tosimba ngo makasi. Programme monene koya kosala makuna ezali ke po ete biso bana tata Mbangu tolakisa ndakisa. Tokenda kunzulu misala eza kuna ezali ya mingi. Tomipesa makambo ya kolona pe kobokola. Kinkewa bisika nyonso toza kofongola tobosana te biso ba mama. Kuna nde likambo monene koya kobimela biso. Totanga pe na Bible. Koko Abraham tango crise ezalaki akimelaki na Egypte. Elakisi ke makambo tozokolanda kosalela eza ya lelo te banda kala. Tango tozali ezali tango moko bapapa liangenda alobaki ete litanga ya mai euti likolo ekoyi na océan eningisi mai. Landa kaka olanda otala na monde mobimba. Tala crise bato ndenge bazomona pasi. Litanga ya mai euti likolo ekoyi na océan mai maningani.
siki eza mokili mobimba bamama tozosala makasi ndenge tozomipesa na misala kolakisa ndakisa ndenge le 5 avril 21 mpona kokoma na 6 avril kolo Yesu na minuit bakutani na papa Kimbangu basololaki makambo nyonso ya kopesa papa Kimbangu abanda mosala alobi na ye lobi na ntongo malade aza na ngombi kinsuka kende obikisa ye kolo Yesu ntango akei mama Moyilo atuni nani wana boza kosolola na ye ye alobi nkolo Yesu ye alobi ndima ngai na kopesa yo maboko biso bamama place wana totelemeli yango bamama oye tokosala be tokosala te lelo eza mokolo ya nani voilà nasepeli mingi tomati mingi programme oyo to bapesa biso tobosana yango te ezala papa Mfuma Mbanza ezala papa Kulutu ezala papa Mfuma Longo ye moko makambo oyo azaki makasi kambo ya bamama kosimba te nga mpe natelemeli kaka wana basimba batata pe balobi tolali pongi te bakolamuka kaka ata balali bakolamuka na mutakelaka na pongo akei batata balobi le 20 mai bakoya ebele awa na nkambo mosala ekosalama bon pour le bateau de pêche ya bamama nasali tout na l'état tosilani elingi edémarrer o makambo tokangaki ebanda misala kolona kobokola totika te soja masango loso nguba manioko biloko nyonso tolonaka ekoya koede biso na makambo ebele yango tozotinda lutendele totika te bisika nyonso oyo efungwami totika te kunzulu kuna na kunzulu mpe tozosenga ete tobongisa pamba te makambo ekomi pembeni lelo ezali bisengo na likolo kimia wana se oyo nyonso tozali kosenga biso tolingi so baguerre te kimia mokili mobimba kimia na Afrique kimia mpe na mokili mobimba esalama be esalama te koreki yo nzambe bazali be bazali te ale tozosenga kimia na mama molobi na biso epai ya batata yo nzambe toyebi ke toza bato ya masumu bato mabe toza na mokili ya masumu balimbisa biso tosengi kimia kembo na likolo kimia wapi voilà
Merci Koreki. Mabunga nyonso ezali nini? Tosengi bolimbisi. Alimbisa biso. Ye mokunda ndenge alobaki nakei nazala pembeni na bino nazala molobeli. Yango tolobi mama Muilo asengela biso bango nyonso bazali kuna bazala biso balimbisa biso. Biso pe tozala makasi na misala. Tomoni ba mama même makolo ezali pasi me baye kaka. Ah ba mama basali makasi bomati na Yerusalem tozana esengo. Tikete mapambo litokena nango. Tomoni ba mama ndenge bazo kotambola mukongo nyonso mati likolo moya kotambola eza iteme a force pona nini kokumisa mama Muilo na ba maladi na biso toye nango tobika ba maladi etikalawa Tata de Gaulle, Papa Lepi, totalana mukanda nzambe elobi nini. Pona nini ba mama mingi balongaka te. Mena turo yo mama Muilo alongi. Lelo tozana nkemo tozana esengo. Zala sir.
Pona nini likambo oyo soki esalami pona biso tozali banansuka. Tukola tozali banansuka. Ezaki komona ke tobwakama Nzambe ayebi biso te. Kasi Nzambe arekipere bana na ye. Biso pe tokolemba te. Kokende molai te lere esili théâtre ezozela biso na libanda. Merci. Tata Molimo Centre, nakopesa biso maloba. Toki papa lobi ngokesi eke musika, makamono sepe kedeka bongo. La kombo la tata na mwana pe Tata Molimo Centre. Tokotanga mokanda ya Esaya na mokapo ya tukumitano na moko. Esaïe chapitre 51 versets 1 à 2. Esaïe 51 versets 1 à 2. Etange lezali boye na kombo ya tata ya mwana pe Tata Molimo Centre. Yahweh akolongola ekolo na ye mawa. Yahweh alobi bino bato bozali koluka kobika. Bino bato bozali koluka Yahweh. Botala libanga esika na salaki bino. Botala na libulu ya mabanga esika na bimisaki bino. Bokanisa koko na bino Abraham. Mpe Sara oyo abotaki bino. Abraham azalaki na mwana te tango na bengaki ye. Kasi na pesaki ye bolamu. Na komisaki ye koko ya bato ebele. Na komo na tata na mwana pe Tata Molimo Centre. Na komo na tata na mwana pe Tata Molimo Centre. Tolandi etangeli oyo Tata Mokonza Bule Mokonza Lingomba apesaki biso. Na Esaïe 51 na verset 1 et na verset 2. Na ntango na bayuda apesaki bango orientation. Ete banso batala Abraham pe batala Sara koko na bango to mama moboti na bango esika bapoasamaki esika bazwamaki. Lelo tozali na 4e génération tozali na ntango ya papa Simon Kimbangu na mama Mwilu. Yangwana Nzambe apesi biso recommandation ete biso baye tozali koluka lobiko. Biso baye tozali koluka Nzambe. To kopie kaka to mekola ezaleli ya papa Simon Kimbangu mpe ya mama Mwilu. Soki to komekola bizaleli la bango kimia oyo Mokonza Bule Mokonza Lingomba zali kolobara biso oyo ezalaki na likolo ekokita na se tokozwa yango tokozala malamu pe nzela ya likolo ekozala polele pona biso. Likambo tovandeli lelo awa ministère esali kaka 5 mois. Bakangi papa Simon Kimbangu akei na likolo na Lubumbashi kosala boloko. Totikalaki na mama Mwilu kia wanga nzitani. Mama mabota, mama na biso banso. Mais tango totikali na mama Mwilu ezalaki esengo pona biso parce que consolation ezalaki. Tolandi Tata Mokonzi Nenga lobi bato bazota Braza Angola Kinshasa bipai na bipai baye ba se ressourcer bazui bake nango kolendisa Lingomba. Kasi tokomaki na date ya lelo le 27 avril 1959 mama Mwilu aye kotika biso. Kolela ezalaki mawa ezalaki. Mama Mwilu alobi te bolela te bozala na mawa te. Kasi botika na kende ngai nazala molobeli na bino epai ya batata epai ya papa Simon Kimbangu pote pasi oyo tozali komona ekoka kosila. Molobeli batata ba mama molobeli ezali mutu oyo bapesaka mission akei kosala mission moko ezala secrète ezala mission publique mais aza molobeli ake kosala musala moko kuna bongo akopesa bino eyano.
Mama Mwilu azali molobeli na biso. Awa Mama Mwilu azali molobeli na biso akende ke pa tata. To moni yango solo te Mama Mwilu azali molobeli po alobaki na kende po passer sila. Tant on prend que le 27 avril à Tikibiso, le 24 décembre 1959, tozui indépendance, to reconnaissance officielle à Lingomba, Lingombe bimi libanda. Minyoko nos tozala ki nango fimu na Mokongo et silaki. Sikatotika la gene mikakatano ya politique, nandenge mboka na biso ezaki na mboka ba noko ba flamand. Na 1960, na le 30 juin, tozui indépendance, il y a l'école la biso. Et l'ongo on a plus ou moins 17 pays africains, bazwaki indépendance et l'ongo na biso. Maman a kokisi mission na ye oya la kaki biso. Batata ba maman. Na 2010, Mama Mwilu Amati aye kokota awa na Yerusalemi esika na Panthéon, il y a l'église qui Mariste, le lieu le plus saint, il y a l'église qui Mariste à Kotikuna. 2009, aye kokota awa na kati na Mbanza. Mama Mwilu a pesi biso nzembo parce que nzembo ezali source na biso ya musala ndenge toyoki mokonzi ayebisi yango. J'étais qu'à yebela biso nzembo ete solo bolelaki mokolo liwa na ngai. Mais ngai na yebaki te ntango ekoki parce que moumbu akokozala koleka mokonzi na yete. Lokola yebaki te mokonzi monene koleka ye azali kozonga papa Simon Kimbangu esengelaki ye asefase azalate. Azonga pe na molimo po bakutala. Awi bolelaki mingi solo mais na yebaki te ntango ekokaki. Yango na Mama Mwilu atindili azongiselaki biso maloba. Ete batata ba maman bilenge mibali basi nzelo tozali kolanda ezali solo nkembo ezali kuna ngai Mwilu na moni yango. Mama Mwilu a rassuré biso te nzelo tozali kolanda mosalo tozali kosala ici nango suka nango nkembo ezali kuna ye moko Mama Mwilu amoni yango. Mama Mwilu alobaka likambo na pasete. Alobaki etena ke de passer si la indépendance ya Lingombe ezwamaki, indépendance ya Mokili ezwamaki. Si kabo a rassuré biso ete nkembo ezali kuna. Alors na biso ba yetoza na bolembu, na biso ba yetozali na doute. Ezala biso bandibe, ezala ba sympathisant, ezala bandeko bazali kolanda biso. Donc la partie da fait autant to kozonga matoi na biso miso na biso na Yerusalemi to yoka mokonzi ya Lingomba, mokonzi ya Bula lobinini. Tozala susu makasi fois 2 pote musala to kenango liboso pote rassurer biso. Nkembo ezali batata to retenir yango tanto kozonga ete Mama Mwilu lobi na biso ete batata ba mama nkembo ezali place tozali kokende na ntine na musala oyo. Swing représentant spécial il y a secrétaire général il y a Nations Unies na fermeture il y a conférence sur papa Simon Kimbangu alobaki na biso soki ngolo ayebisi yo te ngando azali kobela osala nini ndimela ye ote ngando na ngolo bazalaka wapi na mai biso bakimbangiste kokokosa bato te biso bakimbangiste kokozala baaventurier te oyo tozali koloba te Mama Mwilu ayebi ke nkembo ezali bondimela biso na nkombo tata mwana pe de mosantu amen. On commande Nzambe tata mwana tata molio mosantu. Tata molio mosantu papa Simon Kimbangu kiangani merci micro ezali yayo tozali koloba maye yayo ndengo peselaki biso pe chapitre pe maye tozali koloba kolongola te kobakisa te. Batata ba mama bandeko tolakisa bino likambo moko ezalaki secret ya famille kasi avant kende atikelaki koyebisa biso yango feu papa Yambuya toyebi Yambuya Abraham pe ya son âme bakotaki na molongani na ye na Kilongo tango bakoti na Kilongo papa Diangenda mto akotisaki bango bazalaki bango misato tango bango bakoti papa Diangenda na libondeli na ye alobi boy tata toyebeki yo ozalaka na esengo te mpo Mama Mwilu azali nano na kati ya lopango oyo te kasi tikela biso ntango tokobongisa bongo Mama Mwilu akolongwa kuna na ngome Kintsuka akoya awa na lopango oyo wana ezalaki sekret ya bango misato na kati na Kilongo kasi papa Yambuya aye ayebisi ngai yango
pour ayebaki que mokolo ezali likambo oyo esengeli yango mpe ebima. Lelo tokomi le 27 avril 2025 na autorisation na ye moko nde tobimisi likambo yango. Tata soko tango ekoki biso tokobongisa pour que mama Mwilu aya awa na nkamba Yerusalem kokota esika yo ozali. Tango wana batata bazalaki bango misato. Eh bien, ekomi bango misato tango bango bakei mibale bakei etikali na papa Mfuma Mbanzi. Tata mokonzi abule toyebi biso nyonso atinamaki akei kozwa nkoko kinzembo akotisi ye. Papa Mfuma Mbanzi akei nsima na yango na cinquantenaire ya mama Mwilu papa lebisanga avec toute dévotion na mikitisi penza yo bongisi nkembo oyo ba mama esalamaki mpote mama Mwilu amata awa na nkamba Yerusalem biso nyonso toyebi yango. Mama akoti na kati ya kilongo bango nyonso to mitano ndenge bazalaki na ebandeli ndenge pe bazali na kati ya kilongo bango nyonso tu. Koya ya mama Mwilu yango nde ezali nde bilaka oyo Nzambe apesaki ekokokisama ndenge pa Pasteur de Gaulle akoki ennemi ya monene ya kati na kondima na mutu. Mutu azalaka na benemi misato oyo ebomaka kondima na mutu. Ennemi ya liboso kobanga, ennemi ya mibale doute, ennemi ya misato masumu. Yango nde ebomaka kondima na mutu kobanga. Yango na kati na Bible soko tangi na kati na Bible la phrase la plus répétée, le conseil le plus répété dans l'Ancien et le Nouveau Testament, la phrase la plus répétée, Kobanga te, ne crains rien, c'est la phrase la plus répétée dans l'Ancien et le Nouveau Testament. Kobanga te. Et puis, doute. Ce que nous sala likamo, o te doute, likamo na nyonso to e bebi, o kokali susute. Et puis, ndenge tata mokonzi abola lobi, masumu. Yango nde longolaka pouvoir na kati na moto. Makambo misato wana ennemi ya kondima ya foi ya kondima ya moto. C'est vrai, papa Diangenda na 1958 ans ya sali accident na ye après accident bato balelaki. Mais papa Diangenda alobi na bango bolela te lokola nazali na bomoy. Maye nyonso tata kimbango tata alobaki ekokokisama. Pe tomoni ndenge tozwaki indépendance na mboka na biso pe lingoma ebimi. Mama Mwilu pe aye koloba bolela te nga nazali kokenda epai ya tata. Tata molio monsantu po nyonso bino bokozala nango posa bosenga epai na ngai nga na kopesa epai na tata bokozwa yango. Tokomi sasa yepe et tozali kosukisa wana tokomi phase ya bonsomi ya molimo. Tokomi na kati na bilaka ya nkembo. Yango nde na mokolo mwa lelo totala kafuma ya likambo oyo papa asengeli biso bolemisi. Parce que yende mutu abongisaki na jubilé ya mama Mwilu, yende mutu akotisaki mama Mwilu na kati ya kilongo. Yepe kaka na mokolo mwa lelo batata ba mama peut-être que tozali ko réaliser yango te, mais ezali événement. Asengi bolimbisi mpo kimia eya na kati na mokili. Na ebite eloko nini biso tokoki kopesa na papa tata molio monsantu na mokolo mwa lelo. C'est un grand événement. Peut-être que biso to réaliser yango te. Asengeli biso bolimbisi, asengeli biso pe kimia. Bana na Israël elembo monene ezalaki na bango tango bakotaki na mokili ya elaka. Basalaki sokotangi na Josué chapitre 4 babengi yango le mémorial de la traversée du Jourdain. Biso mpe na mokolo mwa lelo tata molio monsantu ayebi ke tozali kokota na phase ya bilaka bolimbisi mpe kimia
po ete tokɔta na nkembo tosepela kozala nango na dutu te kozala mpe na bobangi te masumu elimisama tolatisama bosantu mpo na nini toyoka tokutana na Nzambe abomisaki mpo na biso memorial ezali kati na biso ndenge mama Mwilu azalaki makasi ndenge ezalaki 4e juge bana na Israël Deborah esengeli na biso leadership ba mama ezala makasi ba mama tolongola kobanga tolongola dutu tolongola masumu tosilisa memorial tosilisa ba misalo oyo nyonso papa apeseli biso na programme po ete nkembo oyo ezali na kati na bilaka toyeba kozwa yango ezali nde ya solo dutu ezala te kobanga ezala te masumu mpe totika yango po tomona nkembo oyo na nkombo na tata mwana tata molimo santo. Merci batata na biso bokenda kovanda meteo mpe alobi naza koya po mokolo wana le 27 baange ndenge wana babimaki na Yerusalemi soki oza na ngombe ntuka oza komona bango awa na nkamba ndenge tosalaka mariage yango esalaka mokolo wana tata na mama papa Kimbangu na mama Mwilu basalaka mariage baange baza kokita baza komata baza kokita esengo lelo mpe tozala na esengo na maso tosengi tozwela ngo resultat ya malamu tosilisi boye na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Pika twakubikeno moko twatonda lusia musu tutambudi kwa tata Nzambi munkumbwa se ye mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela